Tata na biso na lola na tango bojalisa molimo mosanto ezali awa tolingi kobanda liteya ya liloba na yo. Ata komongongo na ngai ezali malamu mingi penza te nakoluka na lolenge nyonso mpe koloba malembe nakosenga bojalisi na yo mpe bokambami na yo mpe epakwa molimo mosanto ekamba biso pokwa na lelo. Tika ete ye oyo azalaka bipai nyonso azwa liloba na Nzambe mpe apesa yango na moko kolandaka bosenga ya moko na moko. Tika alesa biso pokwa na lelo makambo ya malamu na Nzambe pe pokwa oyo lolenge tokolobela liloba. Tika motema na biso ekita na bozindo ya liloba esika Yesu afuta talo oyo ebongaki oyo esengamaki na lisambisi na Nzambe wuta na elanga na Eden. Lelo biso toyeba ete biso tolimbisama na bozangi kopesa ta eloko moko na liseko na ye pe na kufa na ye. Pe pokwa na lelo biso tozali su bato ya mokili te po ete biso tosikolama na talo ya makila ya mwana na Nzambe. Pe tika ete na mitema na bujongisi bwatondi totala epa na yo na makanisi na biso nyonso pe na makasi nyonso oyo ezali kati na biso tosalela yo na motema ezanga lokuta pe ya petwa pe ya kozanga bosangisi pesa yango pokwa na lelo Tata. Soki eza na bato mosusu bayebi yo te na bolimbisi ya masumu na bango, tika bayaka na ekulusu pe batubela masumu na bango epa na Nzambe oyo azali sembo po ete alimbisa bango. Tika ete pokwa na lelo ezala malamu mingi mpo na biso banso tosengi yango na kombo na mwana na yo Yesu Kristo mokonzi na biso. Amen. Sikoyo toyebi malamu ete mutu moko te awa na mabele akoki kozala na makoki ya kozwa liloba na Nzambe pe kofungola yango po ete liloba ekomama na bopemisami ya Molimo Mosantu. Molimo Mosantu nde akoma liloba pe elukaki bango moto kuna na lola po ete akamata buku pe afongola bikanganelo moto te na lola pe awa na mabele pe na se na mabele azalaki na makoki ya kobuka bikanganelo pe ya kotala buku. Pe mwana mpate azalaki wana katama kingo yambo ete mokili mojalisama yende akamataki buku na loboko na ye oyo afandaki likolo na ngwende pe abukaki bikanganelo pe afungolaki liloba. Pe pokwa na lelo toko ndima pe tutieli ye elikia ete akofungola liloba pona biso na tango nazali kotanga mokapo na mibale na misala lokola na lobaki yango pokwa ya liboso ezalaki na boye ya mibale ya nkolo Yesu Kristo ezalaki mokolo ya misato pe mokolo ya mine ezalaki na mbeka oyo ekokaki pe mokolo ya mitano ezalaki pona bolongoli ya masumu mobimba oyo ebonga be bino bososolaki yango na pokwa ya lobi oyo ebonga be lokola ndenge tokoki kozala bato oyo bakoki kopamela te bato babonga be na miso na Nzambe pe pokwa na lelo ezali nde kotiama na kati na nkunda pe ekozala lobi pona lisekwa pe bongo na bongo njokande pokwa na lelo pona botangi na liloba nazwi nzela na buku na misala mokapo na mibale nzela ya tuku mibale na mitano tuku mibale na motoba tuku mibale na sambo Petelo nde azali koloba elobi boye na kati Dawidi pote Dawidi aloba na tina na ye nazalaki komona tango nyonso nkolo liboso na ngai pote azali na loboko na ngai ya mobali pote ngai na ningana te
Pe motema na ngai ezali na kosepela, pe lolemo na ngai kati na nsai, pe mosuni na ngai ekopema na elikya. Po ete okosundola te elimo na ngai na ewelo ya bawe, pe okotika te ete mosantu na yo apola. Oh, wapi butangi ya malamu pona pokwa na lelo pona kotalisa nini oyo balobeli na ye oyo azalaki na kati na kunda oyo tolingi komona na kati na yango biso tolingi kobenda bokebi na bino ezali nde bozanga mbongwana ya liloba na Nzambe. Kozanga mbongwana ya liloba na Nzambe, Nzambe akukisaka liloba na ye ndenge komama. And tonight we want to fasten Pe pokwa na lelo tolingi kotala na kati na makanisi na biso na likambo yango ete Nzambe akokisaka liloba na ye. Biso tokoki kondimisama ete nyonso oyo Nzambe aloba na liloba na ye ezali ya solo. Pe elikya etiamaka te na mipepe na makanisi ya bato to na boyekoli ya bato, kasi esika ya bopemi ya libela ezali nde na libanga makasi oyo ebongwanaka te liloba oyo ya seko na Nzambe. Liloba soki Nzambe aloba yango ekotikala se bosolo tango nyonso, ye akoki kozongela lisusu na liloba na ye te mpe koloba ete yango te nde nalinga koloba. Ngai nakoki koloba makambo, bino mpe bokoki koloba makambo, mpe ntango mosusu ekomelaka biso tozongela maloba oyo tolobaki po ete tolobaki yango lolenge biso toyebelaki na ndenge makoki na biso. But then God is so much different from us. Kasi Nzambe ye akesana penza na biso, ye asukaka te, talati na ye alobaka likambo moko te na kaka likambo wana esengeli ebonga be azongelaka lisumu aloba na ye te, akoki kosenga bolimbisi te na makambo oyo ya aloba yango ekotikala tango nyonso solo. Atako na oyo etali Yesu na mokolo oyo ya feti oyo biso tozali oyo Nzambe na solo penza akata kingo ya mwana na ye pona masumu ya mokili. Tango mosusu mibu ebele yambo ete moboko etiama, Nzambe asakola liloba pe ezalaki liloba oyo ekokaki ebongaki be na lola, pe tango Nzambe azalaki koloba yango likambo esukaki libela. Oh, soki kaka tokoki koyeba malamu nini oyo ezali kolobela, tolinga kozala bato moko bakeseni komona na kati na buku masambisi oyo bakoma na kati pona muto oyo atosaka te, yango ekoka komema muto amimanyola batango nyonso pe mosembo asepela tango nyonso na kotanga kama pamboli oyo Nzambe alakaka na ye oyo azali sembo. Haleluya. Pe tokoki kondimisama na solo ete liloba moko moko ekokokisama, totia kaka elimo na biso na kati na likambo yango ezalaka bobele bongo tango nyonso. Tango Nzambe alobaka na Noe kala na tango oyo yambo ete bamvula ebanda kobeta pe Biblia oyo tozali nango ekomama oyo tozali nango, Nzambe aloba na Noe ete mopepe makasi elingaki koyaka pe mai malingaki kozipa mabele mobimba pe kozanga ete azala na bilembo ete yango ekokokisama nyonso ebanda kotalisa bokeseni. Noe ye na bobangi na botosi ye atongaki masuwa abongisaki yango po ete amibikisa ye moko pe libota na ye. Nzambe asundola ye ata mokete ete ezalaki nde liloba na ye yango esengelaki kokokisama na tango oyo Nzambe alobaki ete yango ekokokisama. Nzokande Yobo
buku oyo ya kala koleka na kati na Biblia tango mosusu yambo ete buku na ebandeli ekomama pe yango batiaka yango na kati na Biblia pe Mose nde akomaka mokanda na ebandeli. Yobo na kati na buku na ye mobimba na elikia etiama na kati na elaka o Nzambe apesa ye. Pe ye atelema na mbeka na ye na bobangi moko te na kati ya motema na ye koyeba ete nyonso oyo Nzambe alakaki akokaki kokokisa yango. Petango makambo nyonso ezalaki kokende na bokeseni na elaka wana, Yobo ye atelemaki ngwi na elaka pote elaka wana esengelaki ekokisama. Nzambe apesa elaka na Yobo pe Yobo ye atelemaki na elaka wana. Oh, soki eklesia ekokaki kokoma na esika oyo ya kotelema likolo na liloba oya seko na Nzambe koyebaka ete ezali solo, wapi bokesene elingaki kozala konyololisama nini wana elingaki kopesa mela biso te. Tolingaki kopambwama, tolingaki kozala na esengo, nguya nini te elingaki kopesa mela biso. Soki basi pe mibali bakuka kondima oyo Nzambe aloba, kondimaka ete maye nyonso aloba ezali solo. Ata konini oyo makambo ekoki kokomela biso, ata eloko moko te ekoki kosangana na yango, Nzambe aloba likambo wana pe makambo nyonso esuki nde wana. Pe Yobo tango akomaki na tango oya komekama nyonso ya bomoi na mobimba, nzoka nde na bojalisi na Nzambe ye bamonaki ete ye azali sembo. Nzambe ye moko alobaki ete ye abonga be moto moko te azalaki lokola ye awa na mabele, pe epesamaki na Satana nzela ete ye ameka ye. Satana alobaki ete ngai na komema ye ete ye awanga na yo. Nakotalaka ye alongolaki bomoi na Yobo akokaki kosala yango, kasi Nzambe atiaki bandelo na koloba ete okoki kosala nyonso oyo olingi kasi koboma ye te. Bongo tango Yobo akomaki na ndelo oyo ya bomekamo, alobaki nayebi ete mosikoli na ngai azali na bomoi pe na mokolo ya suka akozala moto ya suka. Tango nzoto na ngai ekobeba na nzoto na ngai na komona Nzambe. Lolenge nini likambo ezalaki pasi pe lolenge nini emonanaki ete ekoki kosimba lisusu te, likambo moko Yobo atiaka elimo na ye ezalaki nde na elaka ya seko ya Nzambe. Oh, soki tokoki kozala na ezaleli ya lolenge wana, botala ye atiaki elike na ye na elaka, na yebi ete mosikoli na ngai azali na bomoi. Pe ngai nalingi kotalisa bino po ete nalingi koloba makambo moko na likambo wana, ete Yobo ye atalisaki esika oyo ye alingaki kokundama. Pe tango Yobo akufaka bakundaki na esika wana, ezalaki na moto mosusu kombo na ezalaki Abalayama, pe andimaki Nzambe na maye oyo ya lobaki pe andimelaki ye, pe azalaki kobianga makambo oyo makesanaki na liloba oyo Nzambe apesaki ye lokola makambo ngo ezalaki te. Ye andimaki maye Nzambe alobaka. Pe tango mikolo milekaki, basanza pe baposo pe mibu, ye elembisaki ye kutu te. Biblia elobi ye atiaki tembe te na bozanga elikia na oyo etali elaka na Nzambe, kasi ye azalaki sembo kopesaka nkembo na Nzambe. Bongo na tango o makambo nyonso mikolo na mikolo ezalaki komona na ete pasi ezalaki koya koleka, pe Yobo
azalaki ko ya makasi koleka wapi elikia oyo epambolama tozali na yango ntango tozali komona ete bapasi ezali koyela biso po ete sala ete maye nzambe apesa elaka ekoki kosalema te na esika tozonga na mokili esengeli totelema ngwi koleka ndenge tozalaka na oyo nzambe alobaka na oyo mkolo aloba yango kokaki kosukisa makambo ntango nzambe alobi likambo moko pe abalayama azalaki kobianga makambo oyo mazalaki te lokola makambo ngo mazalaka ata moke te po ete mango makesenaki na liloba epe ntango abalayama mwasi na ye akufaka Sara mibu ebele nsima ya kobika na bango asombaka esika moko Yobo pe bakundaka ye pe kuna ye akundaki Sara na esika wana. Bino bozali komituna pona nini? Bango bazalaki basakoli, bango bamonaka yango, bango bazalaki na boyokani na Nzambe. Pe tango abalayama akufaka bakundaka ye elongo na Sara. He was buried with Sarah. Nzokande alingaki tete bato wana bapesa ye mabele wana kozanga ete afuta mbongo ye asombaki yango liboso na batatoli wapi kotalisa ya malamu ya libatisi asombaki yango liboso na batatoli ye etalisamaki ete ezali esika na ye moko. Lenge wana nde mondimi ya solo esengeli aya kokota te na esika moko na ye moko kasi kotelema liboso na batatoli nazali motatoli ya Yesu Kristo pe ya molimo mosanto pe ya misala na ye ya minene pe koleka tokomona mokolo wana ya mabe ezali kobelemaka mbo nasima mwana na abalayama Isaka elaka pe esengelaki epesemela ye tepe tango Isaka akufaka bakunda ye elongo na abalayama pe Isaka abotaki Yakobo. Petanga Yakobo akufaka pe kuna na Egypto kasi botala malamu yambo ete yakufa alobaki na Yosefo mwana na ye oyo azalaki mosakoli yakawa mwana na ngai pe tia loboko na yo na esika oyo ya mokakatani bongo bokanisa ete ya akomaki mokakatani po ete mwanje na nkolo abetaki esika wana pe akomaki kotambola malamu te wuta mokolo wana ya lobaki tia loboko na yo na esika oyo pe lapa na Nzambe oyo batata na biso ete yo kokunda ngai awa te na Egypto. Pona nini? Bazalaki na liloba, bazalaki na bofungolami bongo tika na suka nanu awa pona koloba ete lingomba na Nzambe na bomoi etongama na bofungolami ya bonzambe na mangomba ya bato te na bobongisami ya bato to na malakisi ya bato kasi na solo oya molimo oye lakisi efungolama na Nzambe na bomoi. Abel na elanga na Eden tango eklezia ebandaka ndenge nini ye ayibaki ete ye esengeli amema mwana mpate pona nini amemaki te bambuma po ete yango efungolamaki ye Yesu tango azwaki liloba mokolo moko alobaki nani o nga nazali ngai mwana na moto bamosusu balobaka ete ozali Mose bamosusu Eliya pe mbongo na bongo ye alobi bino bozali koloba nini na tina na ngai bomoni yango ezali tete na oyo moto mosusu akokanisa likambo ezali na oyo yo oyebi oyo ete ezali ya solo bino bozali koloba nini na tina na ngai motuna oyo ezali kopesama na moto moko kati na biso pokwa na lelo bino bolobi nini bongo na lombango penza Petelo azwaki liloba kozanga ete tatabala alobi ete ozali Kristo mwana na Nzambe na bomoi
lokola Yesu ayebaka makanisi ya mitema nyonso po ete azalaki Jehova oyo atalisama na nzoto na nsuni. Alobi opambolami Simon mwana na Jonas po ete makila na nzoto te bafungoleli yango, kasi tata na ngai oyo azali na balola pe na libanga oyo bufungolami na kotonga eklezia na ngai pe biwelo ya bawe ekokonza likolo na yango te. Pe biso tango tokomaka kuna, biso bato tondimelaka Luther tolingi kotambola na kondima, biso bato na misioni tolingi koganga na makota, bino bandimi na Pentecote bolingi koloba na makota ya sika, kasi ezali mosika penza na yango. Ezali bofungolami oyo utaka na Nzambe ya nkolo Yesu Kristo, bojalisi na ye oyo atalisama na nzoto na nsuni na likolo na libanga oyo na kotonga eklezia na ngai pe bikuke ya bewelo ya bawe ekokonza te likolo na yango. Ezali ndenge moko pe na Matayo tuku mibale na minei to pe Yohane mitano tuku mibale na minei. Ye oyo ayokaka liloba na ngai pe akondimela na ye oyo atinda ngai azali na bomoi na seko, akoya te na lisambisi kasi akoleka kowuta na liwa mpona koya na bomoi. Ezali te na lolenge na loyenge to pe na kotutuka oyo bwino botutukaki, ezali po ete bino bopesameli nzela ete Kristo afungomela bino wuta likolo na libanga oyo makasi ngai na kotonga eklezia na ngai. Bongo tango Yakobo akufaka, mwana na ye amemaka mikuwa na ye pe akundama elongo na Abraham, Isaka, Sara pe Yobo na mabele esanto kuna na Palestine. Bongo na sima Yosefu oyo azalaki mosakoli, ye azwaki bokulaka kuna na Egypte, ayebaka Nzambe pe Nzambe amifungolaki epa na ye. Epe na tango yambo ete ye akufa alobaka bokunda ba mikuwa na ngai awa te, kasi mokolo moko Nzambe akoya kutala bino solo penza. Pona nini atiaka elikia na ye mobimba na liloba oyo Nzambe alobaka na Mose, bakosalela ekolo oyo mibu kama minei kasi na kobimisa bango. Ye atiaki elikia likolo ya liloba wana. O wapi ndakisa ya malamu awa soki botali malamu moyuda moko oyo azalaki koleka wana na bapasi oyo bazalaki koyoka na ba oyo bazalaki kobeta bango, petango abandaki kotala na mikuwa ya mosakoli na ye Yosef, bayebaka ete mokolo ezali bango bakobima na Egypto na kotalaka mikuwa na ye ezalaka wana pote ezitalisa lokola ndakisa kuloba ete mokolo ezali bango bakobima. Ezali kotelandaka mibu zomi na mwambe tango Billy Paul azalaki bobele mwana moke tobanda kokende na fololo po na kotia yango na kunda ya mama na ye na mokolo moko ya pasika na tongo mwese ezalaki kobima. Yambo ete tokende na losambo pena kotambolaka na kunda wana mwana wana ya moke alongolaka Bili alongolaka ekoti na ye esika mama na ye pe leki na ye ya mwasi bakunda ye epe ye abanda kolela makasi pe alobi papa mama azali na kati ya kunda oyo mama. Ngana lobi te mwana na ngai ya mobali azali na kati ya libulu oyo te, azali malamu mingi koleka yo pe ngai. Alobi ngana komona lisusu mama na ngai. Ngana lobi na ngolu na Nzambe soko lingi yango okoki komona ye lisusu. Alobi
nzoto na ye ekobima mokolo mozali awa na nkunda awa nga nalobi oh mwana na ngai kanga miso na koloba na yo lisolo moko ebele na mibu mileka na tongo nkunda moko batika kango polele nalobi ezali nde eloko ezali kotalisa likambo yango ba oyo bakufa na Nzambe. Kristo akozongisa bango na bomoi ntango akozonga lisusu kozanga tembe. Ngai na tie elikya na ngai na elaka ya seko na Nzambe lokola Yobo ntango tokoyokaka ete okozonga na putulu pe ezali kotalisa nga moto moko alobaka ete boloba na ngai te ete bomoi ezali bobele likanisi pe elimo ekufa pe makambo mazali te lolenge mazali alobaka iyo bomoi bozali solo bomoi bozali penza libiki pe kunda ezali suka na yango te po ete ozali putulu okozonga lisusu na putulu to na mabele pe likambo yango balobango mpona elimo te balobaka ete ezali nzoto mosusu ntango toko longwaka awa tokendaka bipai mosusu atako nini oyo ezali ngai nazwi liloba na ntoma tango aloba tango nzoto oyo biso tozali nango awa na mabele ebebisami tozali na nzoto mosusu oyo ezelaka biso po ete toleka kowuta na nzoto oyo mpona kokota na nzoto wana. Abalayama, Isaka, Yakobo, Yobio, basakoli nyonso bango bazalaki na elikya malamu pe bandimaka ete lisekwa ekozala ete mosikoli alingaki kozonga lisusu bango basakolaki na tina na ye Enok asakolaki na tina na ye ye atiaki elikya na ye pe akangaki litatoli na ye na yango Isaka, Yakobo, Daniel, Ezekiel bango nyonso batiaka elikya na bango koyebaka ete Masia akozonga lisusu bango bakufa pe milimo na bango ekendaka na paladiso bakokaki kokende na bojalisi na Nzambe te po ete tomoni yango pokwa eleki makila na banyama pe na bantaba ekoka kolimbisa masumu te ezalaki kozipa bobele masumu ezalaki kotalisa bozongai ya mbeka oyo bonga be na kotalaka makila ya nyama ekoka kozonga te na mogumba meli po ete bakoba tango nyonso kopesaka yango kasi tango mwana na Nzambe akufaka bomoi oyo ezalaki kati na ye ezalaki bomoi na Nzambe ezalaki po ete ekotisa biso na kati na libota na Nzambe sikoyo tozali bana na Nzambe bomoi oyo ezali kowuta na makila na ye sikoyo botala malamu na lombako penza na lutangu tozali kokobaka kolobela likambo yango wuta na boyokani na kala ba o bazalaki kogumba mela pe kondima bazalaki kokufa na elikya na kozelaka mokolo wana tina na yango basakoli wana basalaki yango pe balingaki ete bango bakunda makuna na Palestine bayebaka ete lisekwa ekokaki kosalema na Egypte te yango ekokaki kosalema bobele kuna na Palestina mabele laka talatina pokwa na lelo babenga kanga bakombo ya ndenge na ndenge atako kombo nini bakoki kopesa ngai pona ngai ezali na motu ya moko te likambo moko kaka nga na lingi ete koyeba ete ngai na kufa pe bomoi na ngai batelama na Nzambe pe nazwa elemba molimo mosanto tango akobianga ngai na seya bawe ngai na koyanola mokolo wana bokunda ngai kati na Kristo po ete ba oyo baza kati na Kristo Nzambe akozongisa bango elongo na ye mokolo wana lolenge nini tokotaka kati na Kristo moko na Bakorinto mokapo na 12 nzela ya 13 na molimo moko biso nyonso tobatisama pona ete tozala nzoto moko pe tozali bato na bokondi na Nzambe tubelaka ete tozali baleki nzela awa na mabele tolukaka
lisusu te biloko mokili oyo biso tozelaka bozongi ya nkumu oyo apambolama oyo akokonza nyonso wuta na mai na Mungu akino na mai na Mungu ezanga suka tango akozonga na nkembo na ye solo penza tokozelaka bozongi bwa ye bongo tembe ezali te na kati na makanisi na ngai oyo Yesu azalaki na makanisi na ye tango azalaki awa na mabele ezalaki nde kozanga mbongwana ya liloba ya seko na Nzambe po ete toyebi ete kati na ye efandaki mobimba ya bonzambe ezalaki kati na ye azalaki tata mwana pe molimo mosanto kasi abundaki na nzoto na nsuni talisami na Nzambe eliningi ya Nzambe oyo akelaki moto pe atiaki awa na mabele azalaki na nzoto Nzambe azanga nzoto te azali na bozalisi lokola moto Mose amona ye bamosusu pe bamona ye azali lokola mobali ezali bobele oyo ezali kotalisa oyo tokozala kuna nyonso ezali awa na mabele bolamu komikitisa pe bolamu awa na mabele ezali eloko mosusu te oyo ezali kotalisa oyo koleka malamu oyo kozelaka biso tango tokolongwa awa na mokili oyo na kotalaka nyonso oyo ezali na mabele awa etalisaka kaka oyo ezali kuna na lola nyonso ezali malamu nyonso ezali sembo nyonso ezali kitoko banzete bandeke etalisaka kaka oyo ezali kuna na lola bomoi na biso pe ezali bobele oyo ezali kotalisa ezali bobele lilingi ezali te oyo ezali kotalisa solo esengeli moto akufa po ete yango etalisa malamu tozonga na nzoto oyo biso towuta pona kozonga na lisekwa tokokokana na ye na nzoto oyo esekwa malamu mingi ezali kaka malamu te kasi ezali ya solo penza oyo etalisa liloba na Nzambe ya seko tokokokana na ye botala Yesu tango apesa mangu ya nyonso na Nzambe kasi tango akutanaka na Satana ye asalela nguya nyonso wana te oyo epesamele ye atalela bobele asalela bobele liloba solo penza aloba komama ete moto akobika kaka na lipa te kasi na liloba nyonso oyo ebimaka na monoko na Nzambe bongo lolenge nini bino bokoki kofanda epa na bino pe kokanisa ete bozali bakristo ya solo na esika ya koya na eklezia bokoki kosala yango te botanga liloba molimo mosanto eliaka nde liloba Biblia ezali nde bilia oyo ya molimo oyo Nzambe apesa na eklezia na ye pe molimo mosanto ye nde amemelaka bino yango pe atiaka yango na mitema na bino azali komiakela yango na bozongisi matondi pe elaka moko kokisa oyo Nzambe aloba esengeli ekokisama po ete ezali liloba na ye nde bomoi tala kutu awa na bosani ete nalingaki kosala kaka ndambo na ngonga esengeli nasala bangonga ebele po ete nasukisa oyo nalingi koloba kasi botala ete Yesu na mwa ngonga moke oyo etikalaki ya bomoi na ye ebele ya masakoli ekokisamaka moto moko alobaki na nga ndeko Branham esengeli oyo pe ekokisama esengeli likambo oyo pe ekokisama penga na lobi ekoki kokokisama na ngonga moko soki botangi na nzembo tukumba na mibale pe botali ngonga oyo ya kufaka na ekulusi nakobosana talo boni ya masakoli oyo ekokisamaka na bangonga mibale to misato oyo ya bomoi na ye etikalaka solo penza tobola maboko na ngai pe makolo na ngai nzambe na ngai pona nini osundoli ngai David akanga kibongo bongo likambo mususu esengeli botala malamu solo likambo oyo ezanga mbongwana ya liloba na Nzambe Biblia elobi ye abatela mikuwa na ye nyonso moko te ebukana na
ndakisa oyo ya meme oyo ya pasika esengelaki azanga mbeba esengelaki te miku ata moko te ebukana ya mpate wana pe na tango oyo akufaka babelemaki po ete babuka makolo na ye na nzondo pe na tango wana kaka botala malamu na tango wana moto oyo asimbaka nzondo po ete abeta makolo na ye liloba na Nzambe elobaka ete ata mokuwa moko te ekokaki kobukana na nzoto na ye. Lolenge nini ekolekela likambo ya boye biso tokendeke na lombango na kokokisa makambo liloba na Nzambe ezali seko soki liloba na Nzambe ebonga be ba oyo bazali kati na Kristo bango pe bakosekwa solo penza pe bazali kondima ete bakosekwa pe lisekwa ekozala. Nzambe asengeli akokisa liloba na ye pona kobikisa bino pe pona kobikisa mabokono na bino po ete ezali liloba elaka yango liloba ya Nzambe tokoki kolongola ata eloko moko te na yango koloba bobele ete ezali ya solo. Bondima liloba atako nyonso oyo eloba bondima yango bongo nde bamususu pe bandima yango pe biso pe totiami pembeni te. Nzambe nde apesaka mabele na elaka na Israel kasi bango babunda po ete bazwa eteni moko ya mabele lelaka ezali pona bino kasi sengeli bobunda pona kozwa elaka wana atako nini oyo Satana akosala likambo wana ekokokisa mase bongo na solo penza kasi botala malamu tango bango babelemaki po ete babuka makolo ya nkolo na biso Yesu Kristo soki nzondo wana ebetaki makolo na ye makolo wana ekokaki kokatana Nzambe akoka kozala na mbeba kasi eloko moko te atako bademo moko te bakokaki kosala ete nzondo wana ebeta makolo na nkolo. Na kotalaka David bamibu kama mwambe yambo alobaki yango na lolenge ete ako sala ete makolo na ye babuka yango liloba na Nzambe sengelaki ekokisama nini oyo basalaki bazwaki likonga pe bakotisaki yango na mopanzi na ye pe mai pe makila mabimaki po ete ekokisama ete batobolaki panzi na ngai pe maboko na nga na tango azalaki kokufa. Wapi tango oyo ya pasi na kanisaka na nzembo oyo kozanga ete na lobango mingi koleka esalaka nga pasi tango na kanisaka na nzembo oyo moyembi nzembo akomaka ebele na mibu mileki mabanga tango epasukaka pe likolo tango eyendaki mobikisi na ngai ayinikaki motu pe akufaka ezipele ya tempelo epasukaka etalisaki ete nzela efongwami pe esengo ya lola tango ye batiaki na likolo kuna azalaki kobima makila pe mwese eyokaki soni pona kotala moto oyo Nzambe asala na elingi na ye akufa afutaki talo elolengwa na pona basikoli mwese eboyaki kotala awa na mabele na ngonga wana sanza tungisa makipe elongwaki na esika na yango pe minzoto baboyaki lisusu kotala mabele. Tala na lolenge nini lisumu ezali likambo ya mabe mingi koleka. Tala lolenge nini Nzambe asukisaki yango pe komona banganga Nzambe wana kotiola ye mbaso esangana miyoyo ezalaki kokita na elongi na ye moto moko abetaki na mutu pe koloba na ye soko ozali mosakoli loba na biso nani abeti yo mosusu abendaki ye mandefu pe betaki na elongi bazalaki koluka ete ya zongisa ya lobaki soki bokonzi na ngai ezalaki ya mokilo oyo nalingaki kobenga tata na ngai alingaki kotindela ngai jomi na mibale ya nkoto ya bange likambo elingaki kobongwana lolenge nini akoka kosala yango akokaki kosala yango te po ete ezalaki nde bana na ye moko bazalaki kobelela makila na ye bokokaki kokanisa tata moko tata wana bana na ye moko na kati na milili bazali kobelela makila ya tata na bango moko talatina akokaki kosala eloko moko mususu te kaka nde kokufa soki asalaka yango te bana na ye moko bakokaki kokweya na kati na etumbu bikelamu nyonso balingaki kokweya na etumbu kasi akufaki mpona kobikisa libota na ye.
tango ye agumbaki motu tango asalaki yango mabele oyo akala eyokaki pasi mpe na kanda eninganaki bongo biblia nyonso elobaki na mabele mobimba na ngonga ya motoba pe ya libwa milili mitondaki mabele pe mabele maniganaki pe mabanga mapasukaki pe ezipelo ya tempelo kino likolo kino na se epasukaki pe biloko ya tempelo epanzanaki mwana na nzambe na bomoi akufaka. Akufaka solo pwete mwese eyeba yango, akufa penza solo msanza endima yango, akufa minzoto bandima yango, akufa solo penza mabele endima yango, akufa biloko nyonso endima yango, mipepe eyeba yango nyonso esengelaki bandima ete ye azalaki mwana na nzambe. Liloba na nzambe kokaki kozanga kokokisama te, alaka yango wuta na elanga na Eden. Moto oyo asengelaki konyata motu ya nyoka pe kuna nini ekomelaki ye, akendaki wapi? Tango balongolaki ye na ekulusu pe batiaki ye na kunda oyo ya Joseph ya Alimate, ye azalaki mobola kotalaka azalaki na esika oyo akoka kotia motu na ete ayaki na mokili na ndako ya mameme, azalaki na lokumu ya mabe. Mwana oyo azanga tata bacholaki ye, bamonaki ye pamba awa na mabele, bacholaki ye pe babwakisaki ye. Tango akufaka bakwese na etumbu ete akufa na katikati na bakulu na mibale, ezalaki na esika moko te po ete bakunda ye, bakundaki ye na kunda ya moto mosusu. Nzambe oyo akela likolo ayaki awa na mabele. Biso pwete esengeli to yikela mwa bampasi, biso tokanisaka ete tozali bato oyo bakeseni na nyonso oyo asala pona biso. Kanisa yango moninga na ngai, banza yango malamu. Solda oyo ya baloma alobaki solo penza ye aza mwana na nzambe. Musumuki andimaki yango. Yuda alobaki ngai nateki makila ya moto asali mabete, mabele mobimba bandimaki ye. Nasima akendaki wapi? Tango mutu akufi likambo esili te, akufaki na lolenge wana po ete Biblia ya nzambe lobaki ete akokufa na lolenge wana pe azalaki na elika na liloba na nzambe. Tala tina na bomoi na ye alobaki bobuka tempele oyo pe na mikolo misato ngana kotunga ngo lisusu. Na kotalaka David alobaki na Biblia na kopema we ulimu musanto, David musakoli moto na nzambe oyo azwa epakwa na nkolo aloba ete na kopese posete ete musanto na ngai apola pe na kotika elimu na yete na ewelo ba we. Yesu aloba bebisa nzoto oyo na mikolo misato na kozongisa yango, ayeba ete liloba na nzambe ekoka kozanga kokokisa mate. Soki ye tia elike na liloba wana na kondimaka ete liloba na nzambe kokaki kozanga kokokisa mate, lolenge boni koleka biso tokoki kotia elike na biso pe na lolenge ete biso tobotami mbotama ya sika na molimo mosanto. Molimo oyo ezali kotatola na mitema na biso sikoyo, ezali kotalisa bito ete mosiko na biso azali bomoi pe akozunga mokolo moko ekoya. Bondima yango ete ba oyo bazali kati na Kristo, nzambe akozongisa bango lisusu elongo na ye. Sikoyo botala azalaka wana ayebaka ete ata musuni moko te kokaki kopola na mikolo misato, kopola eyaka na nzoto. Tala tina ye asekwa akufa na mokolo ya mitano pe asekwa na mokolo ya yenga na tongo. Zalaki nde na katikati ya mikolo misato ye esingelaki ye asekwa po ete ye atiaka elika na liloba na nzambe. Tala ye wana akei akenda wapi? Tango akenda Biblia elobi ye amata akenda koteya na ba oyo bazalaki na boloko balela mabe na bango te na tango ya Noe. Elimo na ye molimo na ye
mpe nzoto na ye ekitaka tolanda ye na pokwa ya lelo. Bolingi kolanda ye na mwa ntango moke totala esika nini akendaka na se kuna na ewela bawe ezali na esika kuna ya nguya ya Satana. Kuna na likolo na yango ezali na milimo ya bayeba zanga bosembo. Kuna na esika ya Satana lifelo pe likolo na biso ezana molimo mosanto. Na se ya ngwende ezali na milimo oyo ya bosembo. Bongo Nzambe mususu ezana se, mususu ezana likolo. Milimo mibale wana bazali awa na mabele ba tiaka ngenge na bato awa ya mabele. Tango Yesu akufaka abima akita kuna na koki komona ye kuna mokolo mitano na pokwa akeyi kobeta na eku epai bato babunga bazali tolanda ye mwa ngonga moke ekuke efungwami. Ezalaki na basi, ezalaki na mibali, ezalaki na bilenge ya basi, ezalaki na bayeba nuna, bazalaki bango nyonso kuna na esika ya mpasi ya mawa o babengaka boloko ya milimo ya bayeba bunga. Soki nazalaki na tango nalingaki kolobela bino tango mosusu ezalaki bobele emoneli mokolo moko nakendaka kuna nabelelaka bosawa tango nga nazalaki mosumuki oyo alaki na mesa ya lopaso pe natombolaki maboko na ngai likolo pe ekulusu moko ezalaki kongenga liboso na ngai. Yesu abelemaki na ekuke, bango nyonso basengelaki kotatola ete ye azalaki mwana Nzambe po ete bateya bango na tango bozeli na nkolo epesamela bango na tango na Noe. Abeti na ekuke alobi ngai nde Enoki alobelaka, ngai nde libota ya mwasi asengelaki koniata motu ya nyoka. Liloba nyonso na Nzambe ekokisami. Nauti kokufa kala mingi te kuna na Golgota pe na sikoli lingomba na ngai. Ngai nde moto oyo Enoki alobelaka. Bazangaki mawa, bazangaki elikia po ete bango basumu kaka pe ekuke kangamaka pona bango. Ya kitaki lisusu kino na se espai bademo bazalaka akobaki kokita kino na ekuke ya ewelo bawe akenda kobeta na ekuke pe nyonso wana ebanda kosala matango ya zalaki na ekuke. Nzoto na ye kozelaka lisekwa akendaki kotala esika oyo bato na sembo bakitaka esika bino bokokenda mokolo moko pe abetaki na ekuke, na ekuke oyo ya lifelo. Pe tango asalaki bongo Satana abimaki pe na yoki ye koloba oh sikoyo yo ye awa okomi ngana kanisaki ngana bomaki yo tango na bomaki Abel. Bozali komona wuta libota wana epesamelaki elaka na elanga na Eden. Satana asalaki monso po ete abuma libota wana liwa ya Abel, liwa ya Set ezalaki bobele liwa bokundi pe lisekwa ya Kristo. Libota wana esengelaki kokoba pe ye alukaki nyonso po ete abuma ye. Ye alobi ngana kanisaki na bomaki yo tango na bomaki Abel, na kanisaki na bomaki tango na bomaki basakoli, ngana kanisaki ete ngai tango na kataki kingo ya Yohane. Sikoyo yeyo komi epana ngai awa na zuyo sikoyo oh lala nakoki koyoka ye koloba Satana yakawa yende sikoyo mokonzi abotoli efungolo ya liwa pe ya efandolo ya bawei oyo ezalaki na mokaba na ye. Kangi yango na mokaba na ye moko yo kanga sikoyo yo ozalaki moto na lokuta uta kala. Ngai nazali mwana na Nzambe na bomoi na botama na mwasi moseka. Makila mangai ezali nanu sika na ekulusu pe na futi nyongo nyonso ozali lisusu na ndingisa moko te. Bapunzi yo bokonzi nyonso pesa ngai fungula wana pe abeta ye mingi pe akangi ekuke alobi okotikala awa ngai nde mokonzi sikoyo. Oh yete azalaki na fungulo ya bokonzi po ete apesa yango na Petelo. Tokomona ngolobi na tongo sima ya libatisi pe azwaki fungulo ya liwa pe akamate yango na sima nde ya liwa na ye aloba nazali na fungola ya liwa pe ya efandolo ya bawei.
Petelo ndi azalaki na fongolo ya bokonzi, Satana azalaki na fongolo ya liwa. Yesu siko azali nango yende mokonzi, ye wana azali ko mata sikoyo ekozala sikoyo pasika tango ezali kokende mbango ezali susu na bato mosusu. Wapi Yobo, wapi Abraham, bazali wapi? Bato wana batiaka elika na libona nzambe ya bosa na bango liwa esukisa bango, ezalaki suka ya bango te, suka na bango ezalaki wana te. Nzambe sengelaki akokisa liloba na ye nakoki komona bango, tokende totala mwa moke na paradiso pe totala bango kuna. Nazali komona Sara pe Abraham pe na ngongo moke babeti na ekuke. Just as certain as I'm standing here. Abraham akekofongola ekuke alobi molingami na ngai yakawa pe tala kuna, tala ye oyo solo penza yende azalaki elongo na ngai kuna na se na ngomba, azali Nzambe na Abraham. Na tango wana kaka nakoki komona Daniel azali kotala na se ya lipeka, tala libanga oyo elongwa na ngomba. Nya solo penza lokola ndenge naza awa nazali komona Yobo kotelema, tala mosikoli na ngai oyo naloba ete nayebi ete azali na bomoi pe mokolo moko akozala awa na mabele. Nakotalaka atako nzoto na ngai komi putulu, kasi na ngonga 15 nakokota lisu na nzoto mosusu. Yende Ezekiel atalaki alobi namonaki moto se moko oyo lokola pune na kati na pune ezalaki kobaluka kuna na likolo. Oh, pe Enoch abelemaki alobi ngai namonaki ye koya elongo na ebele ya basantu na ye pona kosambisa. Ezalaki na basantu ya boyokani na kala bazalaki kozela solo na se ya makila, bakokaki kokota na bojalisi na Nzambe te ya likolo po ete makila ya bantaba pe mameme ekoka kolongola masumu te. Kasi awa lobi balingami na ngai nazali ye oyo bozalaki ondimela oyo nga nazali libota na mwasi, nazali mwana na David, nazali mwana na Nzambe, nazali ye oyo abotama na mwasi moseka. Makila mangai malongoli masumu nyonso bino bozelaki na makila ya bantaba pe ya meme, ngai sikoyo makila na ngai ezali kolongola masumu nyonso. Tomata sikoyo ekozala Pasika koki bamvula koto moko pe bamvula nkama koleka na kokaki koyoka Abraham kotuna toko mata mokolo nini pe tokokota na nzoto na biso moko. Sara pe ngai tokolinga mingi ete tozonga pe tokende kotala bato kuna tango tokozala na nzela pe na kokoyoka ye koloba ya solo penza ekosalama ndenge wana te. Ngai nakotikala na bayekoli na ngai mikolo 10 tala na nzinga na bino pe botala makambo ndenge mazali na mokolo oyo ya kitoko ya Pasika. Yango nde tokolanda lobi na tongo soki nkolo alingi tango ye asekwa na kati na bawe na Matayo 17 basanto nyonso oyo balala na se ya mabele basekwa pe babima na kati na bakunda. Banani bazalaki Abraham, Isaka, Yakobi, Yobo bayebanso na bofongolami ya molimo basekwaka. Mosikoli mokolo moko akozala na mabele bayebanso balalaka batambolaka na ngumba. Nakoki komona Sara pe Abraham na bolenge pe na bomo ya kitoko. Poete banuna lisusu te, poete babela lisusu te, poete bayoka lisusu nzala te. Bazalaki kotambola na banzoto na bango ya sika. Kaifa azalaki wana pe alobi boyebi likambo moko elekaki awa mikolo eleki. Butala lolenge nini tempelo epanzani esengeli toluka moto atunga ezipele oyo tala bambeka epanzani nini elekaki awa. Moto wana azalaki ntokito nini eleki awa. Bolo bananga nanu yaka nanu awa Joseph babala ni bilengi oyo baza wana baza banani. Abraham alobi Sara ba yebi bamoni biso esengeli biso to bima awa bango monanaki na ebele na bato esuki wana te pona koloba likambo ya suka. Botala bayakaki Abraham, Isaka pe Yakobo pe bamususu bayaki kotala mboka na bango tango Yesu amataki bino bozoloba Abraham
ezali likambo ya makanisi te nakolakisa bino makomi tango abandaki kokende bamonaki kaka ye kasi basantu ya boyokani na kala bakendaki elongo na ye. Biblia elobi na kotalaka ye amemaki ba oyo bakangami pe apesaki makabo na mibali pe nakoki komona ye tango azali komata elongo na eklesia na ye. Banze mibali ya bayembi bazalaki kobeta banzenze bakendaki kuna pe balobi mibali na Galile pona nini bozali ko tika te kotana na likolo po ete Yesu moko oyo amati na likolo akozenga lolenge moko pe bakendaki elongo na bango pe Yesu na basantu ya boyokani na kala balekaki balikolo balekaki sanza balekaki mwese pe balekaki minzoto pe tango bamonaki likolo ya pembe ya monene pe ya kitoko basantu ya boyokani na kala bagangaki batangaki likomi bofungwama bikuke ya seko bofungwama bikuke ya seko bofungwama tika ete nkumu na nkembo ye ayingela bange nyonso basanganaki kuna na lola pe balobaki nani oyo nkumu na nkembo basantu na boyokani na kala balobi Yawe na mapinga oyo azali molongi na etumba ye alongaki mwanje afini esika moko pe bikuke ya mabanga na talo efungwamaki molongi ya nguya aleki engumba ya Yerusalemi amemi elongo na ye basantu ya boyokani na kala banze ya lola bazalaki koyemba pe banjelo bazalaki koyemba yende molongi ya monene azalaki na fungola ya liwa pe ya esika ya efandelo ya bawe atiaki yango na makaba na ye pe akobaki nzela na ye kino akomaki na ngwende pe alobi tata baye oyo bandimaki na liloba na yo ete ngai nasengelaki kozunga mokolo moko ngai na longi liwa pe efandelo ya bawei nini oyo ezalaki bandeko na ngai azalaki na bilembo na maboko na ye mpona kotalisa ete ye azalaki na etumba tembo na Nzambe na bisika bileki bikolo ye nde molongi wana etumba ye oyo Abrahami Isaka pe Yakobo nakoki koyoka ye koloba mwana na ngai mata awa na esika na ngai esika na fandi pe fanda elongo na ngai kino ete banguna nyonso banyatama na bitambe na yo bandeko na ngai mokolo moko akozonga lisusu mokolo boni ekozala tango azalaki na kunda ye azangaki kosala mosala te tokoki kokanisa ete ye alalaki kaka esika wana ye azalaki na se mpona kolonga akitaki pe alongolaki fongola na Satana pe poko na lelo zali na fongola ya bawei pe ya efandelo ya bawei aloba po ete ngai nazali kobika bino pe bokobika pe poko na lelo nazali komituna ndeko na nga mobali pe mwasi soki okanisi malamu ozali komona ete ozali kobika po ete ye azana bomoi bino bokanisi malamu mpona ngo mpona komitika pe koloba o Nzambe ngai yeyo ngai mosumuki yokela ngai mawa nanu bondima mbeka wana te oyo ekoka bino si boloma na ye ete bolingaka ye ezali kosala bino pasi tango kosalaka mabe sikoyo soki nanu bokoma na likambo wana te libiki wana te na botiami na ye na kunda tango na biso eleki nazali komiyoka malamu nazali komituna soki nani boyamba Kristo te lokola mobikisi na bino moko nazali kokanisa soki bokoki kosala yango na tango biso tokumbi mutu na mwatango moke mpona kobondela yemba nzembo oyo na tango oyo mabanga ezalaki kopasoka ndeko ndenge yo olingi na tango mituna bino ezali kogumbama na kotuna bino motuna moko na bozangi lokutana motema bokanisa baninga na ngai basumuki tope basanto ete suka ya momo na bino ezalaka te tango bakundi bino elimo na bino ezali esika moko Yesu akenda na bisika mibale wana kolandaka makomi esika nini akokuta bino soki okufi lelo ekuke ya bosawa ekokangama mpona bino
po ete bino boboyi yango bokanisa ete kaka te ye azali mobikisi, azali pe mosambisi. Bino nde basambisi sikoyo. Lolenge nini bino bozali komona yango? Botika ye azala mobikisi na bino sikoyo. Lisolo moko ezali koyela nga na molimo. Elengo moko ya mobali azalaki na likolo ya bampunda. Babetaki munduki nzinga pe bampunda bakomaki kokima kino na libulu moko. Mobali moko koboy akimaki pe akangaki bampunda wana bo ete ekweya na libulu po ete elenge azalaki likolo bampunda wana ye abikisaki elenge wana. Mwami buna sima ye asalaki mabe pe bazalaki kosambisa ye, alekaki na banzela mabe pe ye basambisaki ye, abandaki kobeta bakojelo pe abomaki mobali moko na munduki pe bakwesaki ye na etumbu pe mosambisi atelemaki pe alobi na kwesio na etumbu ete bajembika yo na singa kino ete yo kokufa. Lenge wana alobaki o mosambisi, sukisaki lisambisi kokweyaka pene na mosambisi na makolo na ye pona abelela bosawa na ye. Alobi mosambisi, tala elongi na ngai, ozoyeba nga lisusu te? Alobi te. Elenge nayebi yo lisusu te. Alobi ozali kokanisa yo obikisaki elenge moko boye mibu ebele tango bampunda ezalaki kokima. Ya lobi iyo nazali kokanisa elenge wana ezande ngai. O mosambisi, yo bikisaka nga na tango wana, bikisa nga lisusu sikoyo. Mosambisi atalaki ye pe alobi elenge mokolo wana ngai nazalaki mobikisi na yo, lelo yo nazali mosambisi na yo, lelo yo azali mobikisi na yo. Pendeko mwasi lobi akoki kozala mosambisi na bino. Bokanisa yango malamu sikoyo na tango mundule ezali kobeta pe moto nyonso asambela, bato nyonso bazali kosambela makasi liboso na Nzambe. Pokwa na lelo nzali kosenga ba oyo balingi koyamba Kristo lokola mobikisi na bango pe nkolo na bango, koloba ete nkolo limbisa ngai mosumuki na ye na makilao masopana, na lembi kokende na mangomba moko pe mosusu, nalingi kobota mambote masika, nalingi kosala libiki po ete Kristo amifungola na ngai na bofungolami ya molimo oyo youti koloba ndeko Branham. Nalingi bofungolami ya molimo mosanto na motema na ngai oyo azali kobikisa ngai, asala ete Kristo azala solo kati na ngai koleka ngai moko. Nazali na posa libiki wana okoki kobondela pona ngai na lolenge nazali kotombola misapi na ngai, botombola misapi oyo azolinga ete bakanisa na ye. Nzambe apambola yo ndeko mwasi, Nzambe apambola yo ndeko mwasi kuna, Nzambe apambola yo ndeko mobali. Tombola misapi, botombola misapi bino nyonso. Pona nini koyoka soni olingi kobwaka likambo oyo moninga? Oh bozali koloba o ndeko Branham bateyaki mabibu ebele na yebi, kasi mokolo ezali bakoteya lisusu te. Pe na tango makambo ezali koleka ekoki koyakala mingi te, bokoyoka liteya ya suka na bino oyo ekoki kozala pe liteya ya suka pona bino. Oh bozali koloba nazali elenge ezali penza na motu ya te, liwa eponaka bilongi te. Atako mubunini ozana ngo to makoki na yo olingi koyamba ye sikoyo lokola mobikisi na yo moko na kotombolaka mosapi koloba o Nzambe yokela ngai mawa, botombola misapi na ba mususu pe loba siko nalingi koyamba Kristo, bolingi kotombola mosapi ye oyo azali kozonga sima koloba o Nzambe yokela nga mawa, nalingi kozonga na Kristo. Pokwa na lelo po ete lobi ezala lisekwa na ngai pona ngai, botombola misapi boloba o yokela ngai mawa, nalingi sikoyo koya, bolingi kosala ngo tombola mosapi loba o nga nazonga kisima. Kasi pokwa na lelo tika Nzambe apambola yo ndeko mwasi, tika Nzambe apambola bino sikoyo. Nga na kondima Kristo lokola mobikisi na ngai moko, na kondima ye lelo ngai na yengaki mibu ebele anda ya Nzambe. Kasi siko nazongi na ndako olingi koyamba ye lelo po ete oyo ezala lisekwa ya sika pona bino, bomoi na bino ya kala esuka. Mwasi oyo azali kobelema na etumbelo pona kotalisa bondimi na ye, bato mosusu bazali balingi koya awa kobelema awa pona kotubela, bolingi kotelema, bolingi pe koya awa o etumbelo ezali ya kofongwama.
bokoba kopusana soki bolingi kotelema awa mpona kobondela ekozala malamu. Bolingi koya na kotubela ya kondima na bino na kondima na bino na mwana na Nzambe. Bolingi koya malamu oyo ezali kotala bino. Bobosana te likambo ezali nde ya bino. Bozali basumuki, bozonga sima, bozali mosika na Kristo. Bolingi kosekwa lisusu elongo na ye kobandela bomo ya sika na yo mobali pe mwasi oyo bozali na boyokani te utakala. Bozali koswana bolingi koya te mpona kobongisa likambo wana liboso na Nzambe na kati na bino. Sikoyo bosala pasika ezala pasika malamu mpona bino, bokoma libota ya sika ya malamu. Bongo bino oyo bobondelaka te epa na bino, bozonga kaka na eklesia pe bomekaka kobika na ndenge na bino moko, bosangisaka libota te mpona bobondela. Talatina batozana bakulu na ebele epe makamu mususu. Talatina mabota ya Amerika epanzani. Bolingi te kozonga sikoyo tobiangami sikoyo. Nazali mutei na bino lelo kasi nakozala motatoli na bino mokolo wana. Na tango mitu na biso ezali ya kogumba masikoyo pona libondeli. Molingami na biso tata na likolo, pokwa na lelo tozali kotalisa yo bato nyonso oyo na bozalisi ya limemia o biso toyebi topusani na bukomikitsa nyonso pene na ngwende na ye sima na lite ya pokwa elelo sima ya bubimi na ye na kunda afanda kimia te. Elimo na ye ekendaka na kunda pona kosukisa mosala na Nzambe oyo ekana makosalama pelobi na tongo tokomona esika nini akenda na kolekaka bisika bileki likolo pe kolongaka na busekwa na ye pe kasi na tongo ya pasika pona komona ete atinda molimo mosanto pona kondimisa bato na oyo etali lisumu pe tokobondela pokwa na lelo nkolo ete yo kanisa bato nyonso batomboli mosapi liboso na yo. Tika ete mokano wana euta na yo bayambi yo pe bazali kondima yo. Tika ete bapesa maelembo pe batiama pembeni na makila na elaka molimo mosanto. Sala yango nkolo po ete topesi bango na sango ya pokwa na lelo baye banso bayoki bazwa lipamboli na yango ba oyo bakomema yango epa na bango. Tika ete ekota na kati ya mitema na bango. Tika ete bango babika na oyo etali liloba. Sala yango nkolo po ete tosengi yango na kombo na Kristo. Amen.